Shalom, chers amis téléspectateurs. À 70 ans, Dieu continue de parler et à parler à sa servante. Sokomonié Boye, personne ne peut lui donner 70 ans, mais pourtant 70 ans. C'est la sœur Clotilde, ex-Maman Caprice, connue dans le monde de la mode, dans le monde de mannequin, dans le monde de la musique. Dieu lui a donné un message à transmettre. Ce n'est pas que maintenant il va transmettre ce message, mais elle le fait depuis. Mais là, le Seigneur lui a convaincu d'amener ce message afin que toute la nation suive. Sans plus tarder, je m'en vais vous laisser suivre cet entretien avec la sœur Clotilde, dite Maman Caprice. Maman Clotilde, shalom. Shalom. On a comme Clotilde, mais Maman Caprice. Ça fait des années et des années au disparaître, puis au réapparaître. Mais Nabato Baroye Bayoka Kalelo, qui est Maman Clotilde, bien que les images vont suivre pendant que je vais expliquer Bisso, on va te découvrir par les images. Mais tant que Yeba Yomoko Omi présenté, Naba téléspectateur Nabiso. Gai nazalaka wakala, nazalaka kusala mode, nasali mode mingi, pona ba défilé de mode bazalaka kulinga ba modèle na ngai mingi. Yango bapesa ngai Sœur Caprice ava tango naza jeune bazobenga ngai Sœur Caprice. Tango na bandi kokola bazobenga ngai Mama Caprice. Bon, na tango wana nazosala mode, nasina mikoteli déjà makambo ya Nzambe sans le savoir. Makambo ya Nzambe ezalaki kupuse ngai na linga mode, na linga musique, sans le savoir. Mais si Nzambe aye kupesa ngai musala wana pona kuteaka ba artiste. Ukumona mwana mwasa za kitoko, zosepela na kitoko na ye menzoka nde kuna nakati azangi Nzambe. Yango eloko epusaki ngai penza nalinga bango bongo epi Nzambe amiti asiragi kotia ngai na bolingo wana ya kolinga ba artiste. Est-ce que le fait ya kovanda mingi na ba artiste ne pesio fardeau wana te ou c'est réellement Dieu? Et il vous a parlé comment? Ce fardeau que Dieu vous a donné, mingi mingi kapona ba artiste. Et puis tolingi toyeba, il s'agit de quel artiste? Peintre, modéliste, couturier ou musicien? Makanisi wane utipa na ngai te. Utipa na Nzambe emei. Po tango naza kolela Nzambe na lobi Nzambe olingi ngai solo. Kasi nakusala yo musala nini? Ayebisi ngai banda oyembela ngai. Tuzalaki na Gombe Citronnier, tango nazalaki ipaya mbali nanga. Na yembela yo alobi banda oyembela ngai. Nasalaka tanzembo ya ndenge tusolaki na Nzambe.
nzamba ayebisi ngai banda oyembela ngai na nsima na yango atindi ngai mpona koluka baartiste oyo babongwana te bamusicien monde ndenge balobaka bamonde sikoyo nabande kokanisa ndenge nini nakokota na chorale te nakokende koyemba na bato ya masumu ndenge nini apesi ngai verset ya Luc 5 31 jusqu'à 32. Alors j'ai compris que musala na ngai eza libanda ya église yango na bandaki koluka ba musicien yango bozomona na ba photo wana tubandi kusala ba nzembo. Alors message na yo nzamba pesi nous sommes un message pour la nation. C'est vraiment ce qui n'a l'oukio parce que j'ai été frappé. Comment on a que soit un message et ça répond à la politicienne. Mais vous la particularité, c'est que Nzamba pêche un message pour les musiciens. Vraiment c'est extraordinaire. Oui, après ce message wana et puis écoutez ngai cher penza. Nazubi tumba mingi na bundisa ma mingi. Nazubi ba épreuve mingi. Nzamba pesi ngai musala wana na sepelaki mesima nango ayebisi ngai zera nano na koyebisa tango nango alekisi ngai na ba épreuve tokoyeba quelles épreuves ba minyoko nini nzamba alekisi eza na niveau mingi, niveau familial, niveau ya santé mais nakokuloba niveau ya santé parce que yango nde ekamwisi bato ngai ndenge nazawa na belaka na 7 ans. 7 ans déjà naza ya kubela. Na belaki Tiberia Mwikuwa. Eye kupesa ngai barin, remi bare. Po nazolo banyose po nzamba yebisi ngai yebisa batu biloko na l'équipe na yo bayebake ngai nzambe na bikisaka. Réunion somi bare déjà j'avais 26 ans. Nakende nazalaki France bapasuli bakuti baremi bare ça ne va pas nazai kubota bana bakufi kandenge wana naye kubela lisusu na beri motema na niveau ya makasi na beri tension naye kubela lisusu mâchoire cancer ya mâchoire biloko nyonso wana na beri yango eza vraiment makambo ya mulai mais tango nzambe lisusu ayebisi ngai okozonga lisu na Congo pona message na ngai na lobi nzambe tala yo moko na television ndenge makambe zali alobi uzana bubangi nini nazana kati nayo nakukende nayo ukukuta ngai pe kuna alors nzamba lobi kubanga te ukukuta kaka kuna ngai naza kati nayo kuna pe ukukuta ngai yango naye sinye nzamba sali ngai ya malamu nazokumisa ye penza nazaye kundima ba miracle nyosi zotsala na kati na nzoto na ngai mais depuis na ye ça fait presque 3 ans naliaka Mungu atambukete mais kasi sikoyo naliaka Mungu na kamwi ayebisi ngai kado ya liboso na pesio poyo ondimagi neti liwa neti kumipesa kati ya mikakatano ezali na mboka yo uti Rwanda oye penza ukomi hapo na message ya ngai ya nation okubanda kulia Mungu na kamwi ça fait 3 ans naliaka ata Mungu alipa ipesa ngai pasi lelo koko liango pas de problème yo bana bazalia bakoko yo bilenge nyonso balinga Mungu mingi mais aliaka Mungu sans problème. Alors, quelle est la preuve? Bah de Bélé, Dieu m'a dit. Alors, on ne sait plus dire à quel moment réellement Dieu parle. Parce que les loyaux, quelle est la preuve? Réellement la mission, c'est Dieu qui vous la donne. Nzambe azali intelligent. Azagana bilembo mingi pona koyebisa mwana mutu ye mutakeli mutu ayebi mutu ndenge lulenge mutu azali eza voix ezalaka misatu ezali voix ya Satan eza voix ya mutu yemei intelligence ya mutu eza voix ya Nzambe pona différence wana la voix de Dieu eza une voix simple
eza voix simple et puis yaka na bilembo nango yaka na bilembo nango soki nzambe alobi likambo lobi umoni yango et puis sans se tracasser. Donc il y a des choses que vous ne saurez pas expliquer mais eza na kati na yo yaka pamba d'abord eza lokola osali séminaire d'abord pour comprendre yango parce que maele ya mutu pe elobaka pe yango nde elobaka mingi kuleka nzambe kuleka satan okoki kusimagine makambo olobi yango mais soki ya nzambe epesaka kimia uzosentir kizodépendre na yo te. Merci maman, la sœur Clotilde. Nazoni mo mukesima. Et banda ki boni ba pesa o prénom surnom à Caprice. Caprice wana na banda ki kusala ki capricieuse. C'était quoi? Effectivement ngai pesa ego pesa ngai pasipo makambo elekaki na bumo ina ngai zaraki ebele na lobi nzambe akukandisanga na za capricieuse. Nzamba lobi tikana kombo wana tikala yango inakuitilize yango sima po sikoyo bazolokalize yo partout ezala Rwanda ezala na Congo bazoyebake uza kombo wana osalaga couture. Alors kombo wana ezali kombo yo natia ki Caprice Mode pour satisfaire les caprices des femmes natia Caprice Mode. Oui. Et là, il y a une maison de couture. Oui. Pour satisfaire les caprices de la femme. Alors, nzamba pesa kinga maele mingi pona kusala ba mode mingi. Chaque fois qu'on défilait Caprice Mode des Aragi Reboso. Et pour ça, na tangeli yangote. Depuis bu mwana nzamba pesa nga doana. Mais boendenge aye gutinda ngai na nzambe habisi ngai makambo ya kutiru kutika ukubanda ku vivre na ngai. Na kupesa yo musala pona ko prêcher ba artiste. Ok. Avant d'arriver aux artistes, il faut dire que dans musala na yo ya couture, tu es allé loin. Oui. Jusque chez le maréchal à l'époque. Oui. Na lingi tozono litato liwana, c'était comment? Comment est-ce que Tonga Bilamba tient la maison présidentielle à l'époque? Témoignage zamulai mais na kumeka ko kitia mukuse. Nazaki penza tangu wana na ba épreuve mingi. Nzamba loba amonaki ke non. Alors ezalaki fête à condition féminine à l'époque. Bon, babengisaki couturier ya Paris kombo naye Chris Edu. Balobite il faut turuka Caprice Mode po bazala face à face. Tangu bayi kuluka ngai na lobite ngai na lekina ba problème mingi dali mbongo ezati balobi likambo te tukupesa mbongo nalobi itikarika 2 semaines balobi meka kaka tumekiti baye kusepela na ba mode na ngai sikoyo gouvernement nyose zalaki wana na palais du peuple. Alors comme zalaki mukano ya nzambe président yeme ya bisi mama lobi benga bango ye na izam kuturi na ba kuturiere izam baya na Guadolite tukendegi na bato Kamanyola tuketu komimbanda ka yeme azu ya vioti Guadolite. Nzokande musala nzambe ibandi kupesa milangai wana. Ezaki déjà message za bazo pesa. Alobi sengelo kutana na président po yebise message ya mboka. Na kuebisa toujours mama no lobby kuna na kukende toujours na ukende kuna soki na créer 5 modèles et siri na ukende kaka kanchati toujours mais tutikali kukutana te. Je me souviens mais vous avez rencontré quand même la dame. Oui tout le temps. La première dame à l'époque. Tout le temps. Alors je me souviens likamba ayebisa kinga ya suka lobi Caprice soki na lobi makambo yo te nzamba kupiniri nga ndeli loba asuka yebisa kingai tutikali kukutana na mo konzite. Ah bon? Alors na moya lelo soki nzambe apesi ndingisa nakutana na baoyo po message wane zali kaka